Otena bino bandeko balandia babone nyoso ya Henriette Kilumbu Shembo TV na pesi bino mbote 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 mingi toza toujours na télé réalité na biso toza toujours na publicité ya chaîne na biso na sengi te bokota na Henriette Kilumbu Shembo TV boko mi abonné boko kuta masolo kitoko o eza publicité ya Ezu please ya Henriette Kilumbu Shembo TV eza émission te mbala sima tukola kisabino biloko nyoso tolambi. Biloko nyoso tolambi we. O vyan dashe ba tiamaki, wana kuna pe galette, awa mbisi ya kotumba. Tala kitoko abone, vu biloko abone, wosan komi abone, baya mwansi, baya mobile bomi abone. Oyo mbisi yango la kotumba, ba sali yango sikoyo, ba décorer en gona crevette poivron rouge vert oh kuneza so batia pomme de terre na kati ya bumwa soso asko aspa fungoliko awasko tozana fumbwa yee ba kongo boya kuna tozana liboke ya ngulu yo kabisengo mbiso yo mutu sendenga saka mbisi mbisaka na zei to sokola kango bien to sokola ngo suna citron to che citron na kati ya mbiso koti bloko mingi te e koti nango ba spice ba gu mingi te na kati ya mbiso e koti kaka to che mungwa to che citron na chaki liboso to che nani mwa muskadi mukepo na pilipili po esi saka zei wana yeah e saka zei wana to che ai muke mwa poaro muke to tuti na liboka okota pe na nini na yo babenga ka Brenda osali talambisi talambiso nyoska publicité abonnez-vous ils ont pesa déjà chilengio bumi abonné na Henriette Kilumbu Shembo TV bye bambote na